Molimo Santo, Kimbangu, Kiambani, Molimo Santo, Sanjolama. Molimo Santo,
Programme d'inauguration Yandako ya maman Mbuta Nkwakiati. Lokola mise en place et ça mis déjà si catholique toko na cérémonie na biso début ya cérémonie chant d'ensemble par Tata to maman Moyembisi ya Nzembo. Prière d'ouverture par maman présidente générale ya Afki. Lecture du psaume par le révérend Umbambundu Diambu, représentant légal premier suppléant. Prière Notre Père, chant d'ensemble. Mot du chef de famille, présentation de la maison de maman Nkwakiadi. Clairon par la Faki, coupure du ruban symbolique par le chef spirituel et dépôt des gerbes des fleurs. 1. Le chef spirituel. 2. Membres de la famille. 3. Cabinet du chef spirituel et représentant légal. 4. Bambuta. 5. Afki. 6. Chorale Yeluselemi. Et 7. Ajax et autres. Et puis, début des gerbes de fleurs, dépôt des gerbes de fleurs par les enfants au cimetière de leur papa à Ngombe Kinsuka. Et cocktail à la résidence de papa Joseph Diangenda. Merci. Sika Tosengi na Moyembisi ya Nzembo ale kaliboso pona Nzembo ya bato banso. 3. Tilwanzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzanzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzanzambi tusadila salu kyanzambi mukeleka Mukeleka, mukeleka, tusadila salu kyanzambi mukeleka, enzambi mbangi twafuluka. Tobondela. Oh, kombola nzambe tata, mwana pe tata molimo santo. Yawe nkolo na bolingo tozongisi matondi likolo ya matondi. Na bolingo yo talisi biso mokolo mwa lelo kobanda tongo yo pesaki biso pema oyo pe biso makasi ya komona mokolo lelo ya kozwa makasi ya koloba ya kotambola papa tozongisi merci ekuti biso na kati na Yelusalemi mboka sika nkamba to uti bipai na bipai tomati na Yelusalemi mabota na mabota na molulu monene oya le 27 avril na 2022. Papa soki yo te tokai kozwa makasi ya komata te me bolingo na yo mawa na yo nde biso batu tomati lelo ezali mokolo kitoko le 30 avril totikali na mokolo moko sanzisila ya solo tata molimo santo ezali clôture centenaire ezalaki le 6 ememi biso kino na le 27 avril po ete toya kosepelisa mama mwilo batata ba maman bilenge biso banso tomate na mokolo na lelo pona koya kozongisa lokumu nkembo epai na yo nde obongi na yango nzambe wa banzambe tosilisi molulu na biso mokolo mwa lelo occasion ya kitoko epesameli biso ete bokoka kofungola ndako ya mama Mbuta Nkwakiadi Suzanne tala bana na yo ya mibali ya basi bilenge ba mama ba mpaka biso toye na tango yo po ete ndako no ekoka kofungama ya solo ezalaki pasi na mokolo le 1er juillet kasi lelo le 30 avril ekomi mokolo esengo ndako efungama mokolo moko akota mpo ete akoka kosengo ya ye yo zali molobeli sika yo zali okoka kolobela biso pamba totikaki biso na kati na pasi oyo yo moko sengaki na tata molimo santo papa simoki mbankiangani malamu nake na yananga oyaki pozala molobeli na biso na pasi oyo tiki kati na mokili kati na lingomba kati na bakongo misato kati na luyalo mama zala molobeli pasi eleki bana no bamati baibete mokolo mwa lelo biso toye pa ya nani ya mama Mbuta kotika biso te
biso bana no kotika biso te oyebi ndenge no otikelaki biso kotika biso te soki tokanisi yo mama na slogan oyo otikela biso surtout bamama na molulu toye bamama tumato tukita obande koloba tumata tomata mpona nini mpona misala ya kopesa tata molimo santu maboko yango wana kobosana biso te kotika mpe biso te pesa biso makasi lobela pe batata pesa bango makasi po biso nyonso tokokisa mposa ya tata molimo santu yango wana mama toye pesa mutuna mutuna oya ye esika kozonga esika ekolela na bampasi tozali nango ezotungisa na banzoto na milimo na kati na bamabota na bamisala na moto na moto yo yebi elike ezali ete tokozwa na oyo azala kondima yango wana tango ekoki mokanda mwa nzambe efungwama etangama zala na biso ebandela programme kino suka tambusa biso botambusa biso ndenge elingi bino okombo na nzambe tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo tata mwana pe tata molimo santo tokosimba mukanda nzambe tokotanga luyembo ya bayuda luyembo 125 kama moko tukumi bale na mitano tokobana na nzela liboso kino na nzela ya mitano soki tomoni tobandi kotanga na kumba tata ya mwana pe tata molimo santo basanga vuvu mumfumu bafuanane ye Mungu wa Sioni ulembo lunikuka kansi usikilanga ntango yika imani miongo metizungidila Yerusalemi ye mfumu wetizungidila batu bandi bwabu ye ntango yika imani kadi mvwala ludimbuku kaina sikila vafwadya balununguko balunungu kabili lambu la moko mao momalembo losonga mfumu bika wavanga mambote kwa bambote yeko benentimi myasonga kaansi bavenga manga munzila zao zatekama mfumu sika kubakatula vakimosi ye mvangi myamambi yenge kekala kwa Israeli mona nkumbwa seyo mwana peve anlongo amen totela matosambela bika nkumbwa kuyazitu swa bika kifumu kya kukiza bika luzo lwako luvanga mavantoto bosu muzulu dia kwetu kwa lumbuka lumbu tuvana lumbu eki utu yambu dila mfuka zetu bosu betu petu yambu dila ngabatu vuidi mfuka kututwala ni mumpuku munuko kansi ututane na munankwa wambi kadikiaku kifumu yengolo yenkembo byamvu yamvu munankumbwa seyo mwana pevi anlongo amen tolombele nkunga munange yenzambia nkenda mono mwana nsididye vuvu vosi yanunga muzimvita zanza inge kaka unubisa vosi yanunga muzimvita zanza inge kaka unsundisa kaditu kakileke kyame nzilange nzambi ya sola kasi nzilaku izele pasi umvwata donge nzambi ya nkenda kasi nzilaku izele pasi umvwata donge nzambi ya nkenda etata unsimba mumoko maku undwa kisako enangeye etata kansintantu mikunda mana myamyo myamana fwa ensoni etata unsimba mumoko maku undwa kisako enangeye sika tokolanda mot du chef de famille payé kaka muta représenter biso ndako ya mama Mbuta kombo ya tata mwana pe tata molimo santo soki tosangani biso nyonso na esika oyo
ezali na tina. Ezalaki na biso pasi na le 1er avril 2021. Biso nyonso tomonaki pasi na mitema ndenge mbuta atikaki biso. Mama na biso, conseillère na biso, atikaka biso. Na mokolo lelo ndenge tosangani awa ezali na esengo po tuiti kosalela ye ndako ya repo na ye libela na libela. Yangwana batata ba mama mingi ya kolobe ezali te, tosepela tosenga po yazali molobeli na biso. Oyo tomonelaka pasi yango oyo molobeli asalaka tangu nyonso na kokomisaka rapport esika nzambe na biso azali. Na yango oyo etikali ye moko mokonzi ya bula kokata mpona kolakisa ndaku oyo mbuta mama na biso asili kopema libela na libela okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Liboso ete tata na biso tata mokonzi ya bula mokonzi ya lingomba aleka kokupe ruban symbolique. Musique, garde à vous. Musique, garde à vous. On place vous. Gardez-vous. Pour la salut. Salut. Pungi antutusu kotata fumolongo fumolibu. Chant. Musique, ouvrez les bancs. Musique à l'honneur du conseiller direct du chef spirituel. Conseiller direct.
Musique, roulement. Musique pour la coupeur du ruban.
Kisibo santu na yo polele Uzanzambe tatakanise la biso